se respecter. Ezaki le loki e pa boye. Le lo songolo bakala. Mi bali bako sayo. Oyebi ke soko sa veve. Po mo bali aya ko bala yo mama. Il faut bonde la vraiment ya solo hein. Po kota banana dana danjete. Yeba ke yondoza responsable la bana wana. Papa ke nantikala na bana mama. Mi no pesa na bango. Mi no conseiller bango. Le lo mwana mwana yo wena tata we. Ebe sa nanko lobi boye mama. Education nini. Oko pesa na bana bitiki yo tikali na bango. Bana wana bazana makasi pona yo. Ndeko nangai zongela nzambe. Ndeko nangai na ebite uza wapi yo. Obungisa papa, obungisa yaya, obungisa ndeko, obungisa nani. Meye baka kedie tabo. Tale la nzambe wana. Nzamba za bolingo. Atika ka mutute. Abwe ya kape mutute. Veva zando kite. Orfela zando kite. Eza kalikambo ya tan. Eza nzambe muta permetre. Soutenir mutua zana kati ya pasi wana. Ndeko nangai. Continuez pour faire ça et pas citer les gens à convenir. Mais nous avons une émission qui est en train de se faire presque tout à l'heure. Et ça, nous avons une émission qui est en train de se faire pour fortifier tout à l'heure. L'émission est en train de se faire et de se faire. Nous avons une émission qui est en train de se faire. Nous avons besoin de nous faire la Sud-Africain, de la Congolais, de la Nami. Nous avons besoin de nous message en tant qu'émission. Na komi presque na suka si je na ngalelo me na ngaki na ebisa bino ko ebande ko na ngai tozo continue kaka na kati ya ba maladi oyo esili na note boyo kaki lobi ninge president lobaki président lobi ki misale ko banda me kasi fo batu basi protéger c'est comme si ya si a lobi mais musale tikale pa na biso batu osa pe na bana mama okotika mwana boye de mwana kati ya ndako eh mama ta yo moko yo kilaka pe mwana mawako yo vandi na ndako de mwa eh mozolela me mwana otia pe na ndako chaque jour oyo ki passe o mwana yo kaka mama sa ko bosa na teto ye bisi bino ke pa vrai jo it just egle azape na ba nini bakati ke pe ya bana to zape na ya bana mike ya bana mike ya ngoyo lokola jurana na lakisa ki bino ya be ya bakolo o eza ya bana mike il faut bi makana mwana mama mwana ko vanda boite mo pepeza important pona mwana bi makape na mwana mama tango zo kende musala ozi mwana na yo ozo kende ko tambola neti ko kende ta shop ozi nini na mwana o pesi pe mwana azoma mo pepe a miss pay out I miss out. I cannot pay out in society. Okay, so for most of the time, I go like this. I'm both in a camera man and guy. I talk with my camera every day. Vrai Joe, il joue ses aigles. Mobile maman visa kanku. Na pesi mbote na Jemi Besole. Na pesi mbote na maman ni Musadi. Na pesi mbote na Peru Fido. Papa Shabani na Amida. Na mwasi na ye mama Safi. Na mwana na ye Mususu ya ya na ye Bea. Na pesi mbote na famille Rajabu. Sako bosa na te papa na ngavwa na aji na kati ya Ngoma. Mobile ya mama Sifa. Na pesi mbote na bandeko na ma monda. Tse na pesi bako mwale mbote. Na pesi bino nye somo. Na lingi bino na monique na komi presque na suka ya mission na biso lelo merci mingi bandeko balandi pokwa ela montre okutana na journée oyo ekoya ikolozoya bonne soirée.